Eloko nini esala okite epai ya Elombe? Bon, enfin, na quitté pas président Elombe, nakoloba ke mwa mésentente mwa moke. Eloko nini esalaki nokóma na permutation wana ochange? Bon, eza premièrement eza non choix, parce que na vie mutu azalaka na choix. Nga moko ntongo nalongwe groupe Simba, souhait na ngai ezalaki nakendanga epa Marie-Hélène, donc ezalaki choix na nga. Bamerveille nini otrouvaki pa Marie-Hélène oyo epusaki okoki epa Marie-Hélène? Ah waouh, c'est beaucoup. Nda tomona ko bongo na banzonzingi, tongi toyeba cachet na yo na nzonzingi ezalaka ndeni? Oh, est-ce que bacachet yango existaka lisusu na nzonzingi? Et c'est ça aussi notre souhait, un artiste congolais, il faut azala na cachet. Tozomona baBruce Lee, baRocky, baVandam, baa nango, baa baacteur, baacteur nigérien baa yango, pourquoi pas nous? Donc eza eloko oyo il faut bavie na biso ti bakendela misu kotika eloko yango, batikela biso ata mwa ligne moko boye, mwa ligne moko, tozongisa makambo na norme ke un acteur, il faut azala na cachet na ye eyebani, eza koni. Et puis un acteur, il faut azala na bamanager. C'est un manager nde asalaka makambo acteur ya artiste, c'est pas artiste ye moko. C'est étonnant, makambo wana ezosalema na mboka na biso, ezosala mpena kitoko te. Toye bongo, toye nde monde yango nde mbutu mbutu nde désordre. Yo tangi kaka Caleb, Elombe Sukari, mais je te dis que Yandi Mospa postulé. Yandi Mospa postulé. Parce que bosali comment mpo bango bazala vote kaboni boni boni? Non, mais moto ya moto aza na secteur ne bapostule, moto ya moto aza na secteur ne. Et comme biso tout toya bacomédien, et moto na moto mpe aza na préférence. Yo na biso olingaka président Elombe makasi par rapport à vision koprésente yo, moni ke te, président Elombe c'est bon, so na vote kuna kitoko. Président Caleb mpe par rapport à vision ne ya koprésente na secteur na ye kitoko, tovote ye. Oyo président obi nani susu, Yandi Mosi, par rapport à vision présente, tovote kitoko. Mais nga, mpo na nga, naza derrière bango tout, bayo nyonso batie bapostule wana. Ah, Eric, vraiment, so nazalaki ata 4, mutu mutu azwa mwa voix na ye. Po ndenge oza 4, toza moko vote na nde tozolokota papier elenge ya Kongo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Kaka. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste en l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Ve Basolution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo. E Mère Ve Basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Ve Basolution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Ve Basolution, batika yo e. Nzambe, toloba o toloba te, biloko ya boye toloba te. Nzambe o yo otali ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na ndenge nini? Na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma i i. Olingi osomba pomade naturelle Awa Toza en ligne, www awatoza acrème. Com, www.awatozaboutique.com. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, mase yango na baparti oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois ozwi résultat. Fally! Oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli. Na pomade awa toza. Mbote mingi na bino baye bomesana bongo kolanda Elengi ya Congo, Elengi ya Congo oyo ya bato ya Tracy Mbelenga, ya Glody Diasuka, hein? Bambote mingi na bino esika bozwami partout dans le monde. Napesi bino bambote. Kaka nde tozalaka bongo na émission na biso tolobela théâtre, émission oyo esalaka kino toluka toyeba théâtre eza nini na kati ya Congo. Lelo nayambeli bino moko ya moto susu ya ba théâtre yango kaka, hein? Eza bongo ngai Lauriane Mutoka, autrement dit mwana Moura Soda makasi, na ndenge tomesana bongo kosalela bino mosala. Vraiment bonjour ndeko na ngai. Bonjour maman. Kopesa lisusu kombo mpona baoyo bayebi yo te bayeba. Kombo na ngai eza Eric Litanda, l'artiste et comédien. Artiste comédien Eric Litanda. Eric Litanda, toyeba yo liboso epai ya Elombe. Eloko nini esala okite epai ya Elombe? Bon, enfin, na quitté pas président Elombe, na koloba ke moi mes ententes moi moke, na comprenaki papa bien te. Donc ezali na mwa pensée moko papa banda olingo kotia epa na nga, et j'ai mal compris ça, mais c'est pas vraiment quitté parce que jusqu'à maintenant c'est la famille. Na ndenge kaka ya mosala nde na mosusu nde Eric azalaka su te, mais Simba eza ndako na nga. Simba eza ndako na, est-ce que lelo kokende susu kotourner na Simba soki obiki eza ndako na? Oui, pourquoi pas? Pourquoi pas soki rôle moko oyo esengi Eric ya ko intervenir na groupe Simba, donc nakoya avec amour. Eric, pourquoi permutation ya kolongwa groupe Simba jusqu'à na groupe de réveil de Marie-Hélène? Eloko nini esalaki no koma na permutation wana changer bongo? Bon, eza premièrement eza non choix, parce que na vie mutu azalaka na choix. Nga moko ntongo na longwe groupe Simba, souhait na ngai ezalaki nakendanga epa Marie-Hélène. Donc ezalaki choix na nga. Ezalaki choix na ba, ba merveille nini otrouvaki pa Marie-Hélène oyo epusaki okoki epa Marie-Hélène? Ah waouh, c'est beaucoup. Ah, là, je dis merci à Marie-Hélène Lota, maman na nga. Merci beaucoup parce que ayambanga bien, ayambanga bien. Nakuta ebele. Pour la première fois nga Eric nabeta principal na théâtre pe na groupe moko ezalaki pa Marie-Hélène Lota na groupe Les Réveils. Wana film nini wana? Na Keba. Keba ngo ezalaki sur quoi? Bon, Keba to banda olobela ba jeune, ba jeune étudiant, ba ndeko na biso bazotanga ba classe, oyo bazosilisa, baza patienté. Tolobela bazalaki pressé, ekomaki système ke toke kozwa mosala, na mosala ngo, babi faut ba parrainer biso ndozomona makambo ngo nde ekomeli. Nazali nga na moninga na nga Amos, napesi ye mbote. Donc ngai nabeti moninga shita nsima. Nayebisi moninga te to signer te, yo ke na yo, nga mona ya na signer, napesa vie na nga na kisi, donc ekomelaka nga mabe. Tozonga mwa moke na nsima epai ya bongo président Elombe. Olobi ke mwa eloko moko esalaki ke olongwa, oyo ke président bandaki koloba yo comprendaki ye te. Okoki kositela biso eloko yango ezalaki nini? Non, eza ba mésentente ya famille. Eza ma- C'était quoi au juste? Ezalaki kaka ba incompréhension. Donc ça veut dire, eza yango, eza yango susu important to etala yango lelo te awa, parce que si tu évolues, ça fait des années. Ça fait des années. Mais moto atikala oyeba te. Non. Et betama nango na époque nango pe elimo nango. Parce que la famille reste la famille. Eloko eleki famille na makasi ya te, ndeko na ngai. Eric Litanda, tomona ko bongo na ba nzonzingi. Toni toyeba cachet na nzonzingi ezalaka ndeni. Oh, est-ce que ba cachet yango existaka lisusu na nzonzingi? Pourquoi pas? Non, ezalaka te. Mpona nini kasi? Ah, mais tuna bayeba banda. Mpona nini? Parce que biso toye kokuta nzonzingi na rythme wana. Biso toya ba oyo tokoti sika na rythme nzonzingi. Donc toye kokuta yango bongo, nga nakuti cachet te na nzonzingi, nakuti yango te. Nayebi te à l'époque oyo nazalaki te, nayebi te soki ezalaka, mais nga nakuti yango te. Et c'est ça aussi notre souhait. Un artiste congolais, il faut azala na cachet. Tozomona ba, ba Bruce Lee, ba Rocky, ba Van Damme, ba nango, ba acteur, ba acteur nigérien, ba nango. Pourquoi pas nous? Donc c'est eloko oyo il faut ba vie na biso ti bakendele mosusu kotika eloko yango, batikela biso ata mwa ligne moko boye, mwa ligne moko, tozongisa makambo na norme. Norme ke un acteur il faut azala na cachet na ye, eyebani, eza koni. Et puis un acteur, il faut azala na ba manager. C'est un manager nde asalaka makambo acteur ya artiste, c'est pas artiste ye moko. C'est étonnant, makambo wana ezosalema na mboka na biso, ezosala mpena kitoko te. Toye bongo, toye nde monde yango nde mbutu mbutu nde désordre. Et pourtant il faut ezala na ordre. Un acteur, cachet faut yebana. Mais lelo ekomi système aliki elembanga na biso, cachet ezalaka te. Mpo système yango ya cachet kota, yo olobi ke non, oye kokuta ngo na monde wana. Siko mpo lelo cachet wana ezonga, Eric, yo apporter quoi? Bon, enfin, toujours réfléchir. Naza jeune, nakoti na monde yango mpe sika, nazobunda koraisonner nano na baidée na nga, na bapensée na nga, qu'est-ce qu'on peut faire artiste congolais azala valoriser. Donc mpo tozala valoriser, nazo comprendre déjà ke mboka, il faut reconnaître na biso. So mboka reconnaître biso, alors avaloriser art, apesi yango valeur. Art oyo biso tozosala, bacomédien, apesi yango valeur. Et là maintenant, na kati ya bastructure, parce que eza na bastructure, eza na baplateforme ebele eza créé. Napesi ve na nga losanzo mbote, aza na Pakosco, bazolobela bavaleur ya baartiste, bazolobela qu'est-ce que artiste peut faire na oyo akosala te. Artiste akozala même temps te secrétaire ya groupe na ye, même temps te coordo ya groupe na ye, même non. Eza na bato, il faut basala yango na place artiste. Donc c'est ça. Sikoyo bamakambo wana tout, nga ateke Eric, j'ai réfléchi par rapport à ça, comment monde yango eza na mwa désordre. Qu'est-ce qui, eloko nini esali ke désordre ekota na monde na biso, mpe eloko nini oyo tokosala mpo désordre wana ebima? Je suis en train de raisonner. Non, nakomi te na baniveau nakoganga bayokanga. Keba, eza na bamoment okoloba bayoki yo, mais eza mpe na bamoment mosusu okoloba mpe esali rien, moto mpe ayoki yo mpe te, parce que tu vales rien. Mais bayoti kara. Donc biso tozotravaille nanu bapersonnalité oyo ke lobi so na lobi bato bakoyoka. Ok, Eric, ozotravaille nanu mpo soki lobi bato olobi, bato bayoka. Eric, marié, célibataire, fiancé, père de combien? Non, non, nanu nabali te. Nzambe nanu asalinga ngolo wana te. Non, nabali te, fiancé mpe te. Je suis encore célibataire. Célibataire mais proposant? Ouais. Oza na proposante mo? Idée eza, idée yango ezali. Idée yango bakozala bandeni? Ah, so napesi baidée yango awa, dessin ya idée na nga, ah, eza problème. Dessin yango eza problème parce que baza ebele okoma? Non, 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 baza ebele te. Tant que mobali azotalatala nanu, nano afixe te, c'est que aza na idée na ye, aza na dessin na ye. Soki ecorrespondre, ecorrespondre. Wana na nord ou bien awa na Kini? Mais place ekwela bolingo ya na frontière te. Po bino bacomédien bokoma trop na nord, bokoma kolinga na bino basi ya nord ke bakinoise. Non, eza bongo te. Eza place motema ebeteli. Faut tozala sincère na vie. Soki nakutani na mwasi na nga, motema etuti na Congo, pourquoi pas ya nord? Tozozwa nini te? Il faut nalinga nde motu, pas baintérêt. Na kolinga nde motu, motema na ngai etuti, mpo wana eza vie ya libala, ya mariage. Eza te ke cérémonie moko boye tosala semblant. Non, nga na oporte choix te kaka na loyenge parce que ovandaka na Poto to parce que ovandaka na Congo. Na oporte choix parce que j'ai compris que na bacritère na nga, na vision na nga, cette femme peut m'accompagner. Lelo déjà combien d'années na monde ya art de po banda? Ça fait 8 ans déjà. 8 ans. Sokomi film nini? Nakomi première film na nga, je bénis Dieu, Nzambe asali nga ngolu. Film na nga liboso na oti okoma yango année oyo et c'est déjà tourné. Titre nango ezali Oui, c'est mon destin. Bientôt là bokomona yango, bokomona yango. En tout cas, Nzambe asali nga grâce wana, nakomi film na nga ya liboso, ya yambo. Eric, tolingi toyeba, oleka na ina ou soit tosepela na théâtre ka nde bato nyonso basepelaka na théâtre? Non, na tangi ina te. Nga théâtre yango ebandelanga lokola mwa prophétie, lokola mwa eloko moko boye, mpo na s'attendait nango te. Moto azwa nga na théâtre, moto akotisa nga na théâtre, eza cousin na nga mo Super Nens. Place azali, na pesi mbote. Bayaki kotourne patente na Limete to bayaki kotourne patente comme nga bando vendre patente. Batourne, batourne, barole esili, role mo ifale moto afungola porte, batindi nga naki ofungo na joué wana. Nayebi ojoué te te, fungolela biso kaka. Après cela, ntango nafungoli, bakemaka na bango bastudio. Patrick Valencio, ye nde azalaki président groupe wana. Amoni abi ah super ne soir cousin ah, nasepeli ne ayo tourner nde baproposa nga nakiyekola wana pa Patrick Valencio. Tokomi tocomprendre eloko oyo lelo na miko osolo na biso nango. Toremarke ke na pa Marie Hélène na groupe Le Réveil bojouera trop bafilme ya kindoki, trop bafilme ya ba, ya ba, ya, ya ba monde spirituel. Mais pourquoi bosalaka yango? Mpo bino moko bovivra na monde wana ou comment? Non, omoni epa Marie Hélène Lotte, epa na biso Le Réveil, d'abord toza baévangéliste. Groupe Le Réveil eza na eza ba groupe ya évangélisation. To évangélisaka. Donc mosala na biso ezalaka kobimisa misala ya Satana na poisa et montrer la force de Jésus. Mission na biso yango wana. Totombolaka kombo ya Yesu. Ata na maladi oyo Yesu akobikisa. Ata na kindoki oyo Yesu akokangola. C'est ça notre mission. C'est ce que nous faisons. Donc place mabe koti toyebi que quand Christ est là, aomemelo kwa solo, aomemelo kwa bien, aomema kimia. Donc notre mission, c'est pour cela makambo tosalaka yango wana. Tozoluka mabe kufa, kombo ya Yesu ezo esika bolingo ekota kati ya mitema. Yango oyebisaka ke yo posambela. Oh, pourquoi pas, yo priaka te. Nga na priaka, mais soki natuni epai na etake jeune, hein, badésir nano eza nano oza na mposa omela mwa bière, oza na mposa ya otambola mwa quelque part, mwa okota mpe boîte. Ntango ozoloba nanga ke eza groupe ya baévangéliste, est ce que yo mpo ozalaka évangéliste? Oui, naza évangéliste parce que nazo communiquer message ya Nzambe na peuple de Dieu à travers ba film. Naza évangéliste et puis komela bière, kokota mwa boîte ya choix, biloko wana ya ba choix. Donc soki nalingi, je peux le faire, mais balobi Bible ezoloba na biso tout c'est permis mais tout n'est pas utile. Eza yango permis mais nyonso eza yango utile te. Je peux pas seulement le faire parce que les autres le font, bazosala yango, non. Non. Eric, tozo continuer, malembe malembe tozo continuer. Malgré boy ko opimel biso koloba poko longwa pa président Lombe, bolongwa ka ebele. Toyebi ke bandeko basala ba groupe. Siko pourquoi yo salaka groupe no te? Opuso ka oke kota place mosusu. Non, c'est ezaki na vision na nga te d'abord. Et c'était pas le moment. Et c'est pas que pour baninga mosusu basali, moi aussi je dois le faire. Non, tokolongwa 10. 10 wana, c'est 9 basali na bango bagroupe, mais nga mpe na tel te vision na ngai tracé bongo te. Nabi te ngai kon bango baki osala bagroupe parce que mpo nasala groupe fo nakoka, mpo nasala groupe na comprendre ke nakomi. Mais ngai Eric nabi te, je dois encore apprendre. Et pas président Lombe, merci papa président Lombe, suka alobi papa na ngai napesi yo merci mingi mpo nakotisa mpe na matière. Nabi te nakende mpe pa mami Marie-Hélène Lota wana mibale baya bapersonnalité na monde ya théâtre ya kosakana te, bato ya mibale ya kosakana te. Et nabi je dois encore apprendre, naza nano epa mama, nazoyekola na ngai. Courage na ba oyo tout basala bagroupe mpe ezokende bien. Félicitation na bino tout baprésident tout ya jeune oyo bagroupe na bino. En tout cas natalaka kitoko makasi, courage. Ah, Eric, tozo continuer. Lelo tokomi komona ba comédien lokola yo bakomi kokende kopostuler na candidature, hein, na candidat député national. Yo etake comédien mpe ozomona yango ezokende ndenge? Ah mais kitoko makasi. Pourquoi kitoko? Mais oui, mais tokota mpe makambo yango. Mwa teke politique ekoma lisusu mabe parce que babiki bapoliticien baza bato ya lokuta. Ah te, omoni biso na yo omona vision oyo bave na nga bakaleb tukebana, baprésident Elombe Faustin Sukari bazwi ya kokota na kati ya assemblée nationale, eza kitoko. Là maintenant bacomédien bakomi na balobeli lelo. Mosusu tozalaki mosika, mais lelo à travers bato wana bakomema souci ya baartiste ya Congo, non seulement bacomédien, baart eza ebele, baart plastique, bapeintre bazali, bamusicien bazali, baart eza ebele, bascripteur bazali. Omona te ke ezalaka pour bagroupe na bango moko? Non, en tout cas bavision bavia parce que navandaki na président Elombe, nayoki vision président Elombe aza nango. En tout cas tosoutenir ye, tovote président Elombe, tovote président Caleb. Tala nanu, hein, so nalobi bongo ke baza pour bagroupe na bango, tala kaka ke non, batiaki bango, bazalaki bachef mpona babino bacomédien, non ka même pas députation, mais bazalaki pour bagroupe na bango. Ezalaki ke non, groupe Simba nde ezalaki favorisé. Ozalaki na groupe Simba, ezalaki te groupe ya président Masumu nde ezalaki favorisé. Mais lelo ntango bazokende susu na parlement, est ce que bakolobela bino ou bien bakolobela nde bagroupe na bango privé? Non, omoni, toconfondre parlement te na baplateforme na biso to nango. Parlement, c'est du gouvernement. Wana eza mboka, makambo ya mboka. Eh, tokofonda yango te. Plateforme, moto na moto akokozala mpe na mwa, mais kuna sikoyo, ntango président Elombe atelemi, azoloba, biso tu tokovanda, toyoka président Elombe azodéfendre nini mpona biso, toyoka président Caleb azodéfendre nini mpona bacomédien. Bayebi obi ngai eloko nasepela eza nini? Bato wana baza na expérience ya monde oyo, bayebi badifficulté na biso, bayebi place tolingaka gouvernement asoutenir biso, bayebi besoin ya baartiste eza nini, eloko nini ezangaka biso. Et maintenant on peut le présenter clairement devant bakonzi ya mboko. Maintenant mingongo na biso ekomi koganga, na biso kolela na biso ekomi à travers ces personnes oyo balingi bapostule, oyo balingi bakóma na kati ya parlement. Sikoyo bino bacomédien, boza mwa groupe moko boye, babenga yango groupe limité. C'est pas tout le monde sont des comédiens, hein? Boza groupe moko limité. Boyokani ndeni mpo bavote batete wana mpo RDC eloko ya makasi di. L'association Miss et Mister RDC vous invite le samedi 10 novembre 2018 à la plus grande soirée de la diaspora à l'espace Chevreuil de Nanterre, 97 avenue de la Liberté. Le rendez-vous de la beauté, l'élégance et l'humanitaire en compagnie de plusieurs invités de marque. Mets de côté tous tes soucis. Dansez-moi même à moi, c'est les mots comme ami. Glory to you, glory yeah. Venez élire la Miss et le Mister RDC International 2019. La Miss RDC International 2018 est Steffi. Steffi. Le Mister RDC International est le candidat numéro 4. Matadi Bilanga, félicitations à toi. Les gagnants partiront à Kinshasa pour aider les démunis. Info au 06 95 39 04 80. Venez célébrer l'élite de la jeunesse congolaise. Venez. On veut quitter le bendo. Yo tangi kaka Caleb et Elombe Sukari, mais je te dis que Yandi Mospa postulé. Ah bon? Je savais pas. Yandi Mospa postulé. En tout cas. Parce que bosali comment mpo bango bazala voter kaboni boni boni? Non, mais moto moto aza secteur ne, hein, oyo apostule, moto moto aza na secteur ne. Et comme biso tout toza bacomédien, et moto na moto mpe aza na préférence. Yo na biso olingaka président Elombe makasi par rapport à vision koprésente yo, monke te, président Elombe, c'est bon, so na vote kuna kitoko. Président Caleb mpe, par rapport à vision ne ya représente na secteur na ye, kitoko, tovote ye. Oyo président obi nani susu, Yandi Mosi, par rapport à vision représente, tovote ye kitoko. Mais nga, mpo na nga, naza derrière bango tout, bayo nyonso batie bapostule wana. Ah, Eric, vraiment, so nazalaki ata 4, mutu mutu azwa mwa voix na ye. Sikoyo ndenge oza 4, toza moko, vote na ye? Ah, choix na ngai wana eza choix na ngai ya kati. Tozocontinue toujours na Eric Litanda, hein? Mwana ya Marie Hélène, mwana ya Elombe Sukar. Tozocontinue toujours na ye. Eh, Eric, nangi nayeba na baacteur comédien, bajeune, bajeune comédien lokola yo, opréférera combien de jeunes? Ntangelanga kaka 5 jeunes oyo opréférera na monde na bino comédie. Ah, obi question oyo onde bokanela yango te, nde bokanela yango, parce que bolekisaka biso, c'est ça. Mais pourquoi bolukaka ba 5? Faut botanga, botyaka ba 100 000, bobanda no bakota ba 100 000. Eric, tangela no 100 000 comédien mo ya jeune. Soki na 100 000 na kobanda otanga, so oza na ta na émission yango, tokosilisa. Eric, tangelanga 5 comédien jeune. En tout cas, premièrement, bacomédien tout jeune baosala mosala kitoko, kitoko ya kitoko. J'encourage te, bazo epate nga tellement. Oyebi, soki oza epate na mosala bajeune ebele, oyebi ke ozanga mo préférence. Eric, lelo tokomi komona système mo boye ekomi ke non, baterre bozotourna nini na bagroupe presque nyonso tu. Omoni Eric na groupe oyo, omoni ye na groupe oyo, omoni ye na groupe oyo. Eloko nini ezosala bongo bokoma kotourne bongo? Ou soit eloko nini eflatte bino vraiment mpo bokoma partout bino moko kaka? Non, mais moi, nga na oloba, nasepeli na esprit. So ekomi bongo, nga nasepeli na esprit. Obi esprit wana ya échange d'abord, échange wana ezalaki te. Omona kaka président Elombe aza na talent moko boye oyo président Caleb ana yango te, mais omona ke ah, président Caleb ebike tala président Elombe ana so ye epa na nga esa bien, ebakisela ngai plus. Mais kala ezalaki bongo te, tokangaki kangai bafrontière. Lelo bafrontière eza kofungwama, tomona yango esalema partout au monde. Et je bénis Dieu. Eloko moko tosalema awa, nayebi te so oyebi président Elombe na Bellevie, napesi bango bambutu, bakendaki kotourner na bama famille na Côte d'Ivoire. Ah bon? Omona featuring yango place ekomokende lelo à cause ya eloko wana. Nazo espérer ke théâtre na biso ekolongwa na ghetto soki échange wana ekomobima libanda. Dernièrement namonaki film mo ezalaki tourné, baacteur nigérien oyo bazalaka na Nigeria wana, canadien oyo babengaki na ghanéen oyo apembe, ayaki awa tourné na baFally Ipupa, tourné bamusicien biso mpe bacomédien tozalaki wana. Omoni bamélange wana esalaki toprésente mosala Congo, tolakisa mosala Congo. Eloko nini ezali, eza eloko tokoki korefuser yango te. Échange wana ezoboma makambo ebele. Lelo ntina olongo ezalaka su te. Ndeti ngai namona yango personnellement, naza pa merene na olongwa mpona ke olukani nasalaka groupe, nakomaka président mpo nasalaka déjà makambo. Naza pa mami, nasoyi na mami Marele na projet boye na mwa film mo boye. Oh, mare atali yango bi: "Oh Eric, eya bien so bamoyen ezali tie totourne." "Ah mama, nakangisa ye mwa boye." "Ah, okangisa ye mwa boye, bon, ko mwa mwana nganga mpe na kobakiselo mwa boye, bon, yaka sa eloko nao nasali naolongolani." Mare babengi nga mwa nzonzi: "Yo ojouer lelo ta Eric a programme na biso ya tournage lelo te, kei na omwana nga." Donc naomona place olongwa te. Échange wana, c'est important, mais toprofessionnaliser yango. Tosukaka place tobandi wana te, totiela yango mayele, totiela yango vision, tomema yango plus loin. Ermonga mpe naza méchant mpe bafilm nga mo Chic Norris akiti, tomoni yango mpe baaméricain Van Damme, Rocky, Chic Norris, Commando, basali film place moko. Mpo na nini? Pour monde ya featuring lelo eza makasi. Eso biso tozosala yango, biso mpe tobandi échange wana, ekoboma makambo, ekoboma bacomplexe ebele, ekoboma bacomplexe ebele. Donc moi, mpo na ngai, j'ai aimé ça. Eric, tozocontinue mwa moke moke, tokokende d'ailleurs kochite. Oza moto oyokaka mpe musique, je pense. Oui, ah, nalinga yango makasi, inspiranga. Inspiraka yo. Sikoyo okotangela nga 5 jeunes musiciens, mpo oboyi nango bacomédien, mais 5 jeunes musiciens oyo ozala soki oyoki, ozwi mwa idée ya bien. Ah, ya liboso eza no Pasteur Atoms. So na oyoka musique na ye, esalanga kitoko. Ya mibale, Mike Alambai, musique vraiment en tout cas kitoko makasi. Ya misato, Pasteur Moïse Mbiye. Baleki ebele. Pasteur Moïse Mbiye, kitoko makasi, musique mpenza kitoko makasi. Et puis sœur moko ayembi mikolo oyo, komona ezokima nga, nano esili te, bikamo esili te. Nzembo wana, chaque ntongo nalamukaka nango. Mais sœur wana mpe ayembi kitoko makasi, ayembi kitoko makasi. Nani lisusu na basi? En tout cas baosala mosala kitoko. Eric, zela non, zela non, na remarquer yo ozokimela mingi kota bamusicien chrétien, hein? Pourquoi pas otouche mpe profond ndenge oyenga bato ya mokili? Est ce que mpo yo osambelaka, ongosalela biso sembla wana ke noyokaka bamiziki mosusu te? Non, mais nga na répondre na motuna oyo otuni nga, bamusicien. Mais quand je dis des musiciens, c'est que baprofond mpe bazali. Oui, yango nga ataki sikoyo oyo basepelisaka nga ti yo olobi 5 basepeli. Soki otiaki 10, 100 na ngai, nakotisala bango. Non, oyoka musique moko te ke non ya Ferre, ya nani boye sepeli? Esepelisaka nga te, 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 te. Nalobi yango te. Nalobi soki otiaki 10, 100, otikelaki nga nombre ndeti ba 100, ba 200 na ngai natanga. Eric, toyebi ke bino bacomédien bango moko bombana trop na basi ya nord. Toyebi na biso mwasi na nord eza na ye. Nzambe nanga, omoi baquestion boye, makambo oyo eleki trop quoi, eleki trop. Baproblème evandi place wana fort. Nde nalobaki kaka, tovandi trop na basi ya poto te. Okanisi nga motu moko napesa ata mbote, Christelle Kibiswa. Ye wana. Mbote makasi. Nalobi te ke ye te napesi mbote. Oyebi te so aza cousine, so aza nièce, so aza membre ya famille, oyebi te. Donc nakanisi ye pourquoi? Parce que tosala ye débat moko du genre: mwasi eza kaka poto te, eza place bolingo eza. Ngai naloba bolingo ya na frontière te. So motu moko, comédien moko aza na mwasi ne na poto, eza bolingo na bango. Yo mpo ozwaki na Mbandaka, ozwaki na Bwende, ozwaki na Mbujimai, ya bolingo na bino. Donc mabe eza ndeke tosala mabe. Tokosala hypocrisie, tosala semblant. Ozoyebisa motu je t'aime ka mpo ozomona bamatériel. Non, tolingana ya solo. Nzambe alingi bongo te. Tolingana ya solo. Linga mwana bato mpo olingi ye. Yebisa eke nalingaka yo. Mpo olingi oza sincère. Mpo biloko wana esalir biso trop bacomédie, surtout biso. Eh, bacomédie efingisi biso trop. Toza logique. So omoni ke okenda mwana bato epai te, eloba ne ah mama yo olingi nga je respecte. Mais ngai nde na désoccupé. Soki otikala fan na nga, soki osoutenir nga, merci beaucoup. Ekozala plus clair. Moto ako comprendre que ah Eric a sincère, eh. Ngai nalinga mais ah bon. Droit ngai na aider yo yango. Soki ako aider yo na motuka, aider yo normal, akofinga kombono te, akofingisa kombono te. Bino pe ba mama ngo ya poto, oyo bozoya, soki bokuti pe ke comédien ayebisi yo déjà ke nazalaka na mwa tantine na nga moko boye. Eh? Tika ti. Okutika no te. Bon, so forcer toi pe mibali. Oforce nga, oforce nga, oforce nga, okomi oluka ntina faiblesse na nga, Eric, ozanga mwa chemise, otindi chemise, otindi kwanga, otindi lobi eloko tel. Mpoka na bimisolo je t'aime. Nga pe na otala pe, ah, monde, na yo bimisa je t'aime alokuta pamba, po ani otie nga pression. Donc tout se comprendre, bolingo eza nango na frontière te. Nga bi ba oyo baza basi na poto problème te. Ba oyo pe ba na kini problème te, mais l'essentiel, l'essentiel eza bolingo vrai. Et ça biso bien. Marie Maka bolingo vrai ndeni. Ah, on a komopesa cours à love. Na professeur à love te, mais nga nayebi que l'amour vrai et c'est par des eza par ba œuvres, des actes. Bible lobi car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Tu peux pas aimer sans donner. On peut donner sans aimer, mais on peut pas aimer sans donner. Merci, merci à toi vraiment Eric Tanda. Tout comme na souka émission na biso, ko pesa ba mbote na na ba fan na nyo surtout et puis na liloba no ya souka ya émission ya lelo. Avant na pesa bango ba mbote, na ngina informer ba fan nga boye. Eric Litanda acteur na bino yeyo. Nayoki ba remarque, nayoki nazui ba félicitations na bino et en plus mingi ba oluka ngai bazozwa nga vraiment te. Numéro na ngai yango oyo c'est plus 243 89 82 30 625. Plus 243 89 82 30 625. Wana c'est moi-même direct quoi Eric. Napesi bino merci et puis eloko mosusu ezoya eza film na nga liboso. Tolobeli yango mingi te, nayebi ke tokolobela yango. Film na nga liboso, ezoya bientôt là bokosepela. Donc ezaka mosala liboso na représenter bino, boyamba ngo na bolingo. Boyamba ngo mpe na tuka na bolingo. Napesi Christelle Kibiswa mbote mingi. La première dame. Moi, moi, sois na sokute na ye, azane première dame te bolanda na bino yete. Sokute na ye, yo pe sokute na ye, ah, kitoko. Alors, c'est pelisa yo. Napesi mes rêves 5 étoiles, 5 étoiles mes rêves mbote. Napesi petite sœur nanga propre. Petite sœur nanga propre Lisanza. Lisanza jus d'orange. Ti ya Lisanza jus d'orange bambote belé place aux ali. Napesi papi Litanda mon vieux propre direct. Ba grand salam. Napesi famille Litanda mobimba mbote oyo tout baza na mikili bango nyonso mbote so na bando tanga ya problème, ya problème. Napesi bandeko ebele mbote oyo boyebi nga boleki tellement ebele. Boza ebele so na bando tanga wa donc eza problème. Ya problème mais napesi bino tout ba mbote ebele ya ebele napesi flexine mbote boza trop. Boza trop. Pesi numéro ya téléphone te? Numéro de téléphone na pesi te. Na pesi déjà. Ok, merci beaucoup, merci à toi Eric. Merci beaucoup à vous tous. Vous avez vraiment ensemble na biso to sepeli. Eric to kotelema na biso. To sepeli vraiment merci na bino nyonso to et merci vraiment na Tracy Mbelenga mobali ya Glody Diasuka. Hein, vraiment merci na o. Merci aussi à ma grande sœur Fifi Tema, mwana poto ya Kala, sans oublier maman Prudence Mbouyi, ma tante chérie Prudence Mbouyi mbote na yo, Aline Mbouyi aussi ma fille chérie mbote na yo, Lucas Zimoto mbote na yo place aux ali ba mbote na bino nyonso tout vraiment na sepeli nde bozalaki ensemble. So bomoni ki eloko moko etutisaki bino to pe betisaki bino libaku. Bozanga te na kolimbisa biso ba pardon mingi vraiment soki bosepelaki bozanga pe te na kopesa biso merci parce que mission eleki malamu na sepeli na bino bye tokutani mbala sima Eric. On va voir quand même. Aïe. New Noodles. Odia. Bwaka base. Bwaka base. Chérie na biso. Bwaka base. Bayaya swag. Bwaka base. Bwaka base. Hello, ouais, ça y est, la grande famille, c'est bien moi toujours la famille Legacy. Nous s'abonner biso nyonso la colonisation na bino toza mpona bino yango mpenza mpona biso baartiste eza mingimingi mpona bino bozwaka banouvelle na biso bamakambo tu la congolization wana donc makambo nyonso tebandaka na wane donc ka moko ka yango wana tozala wana otonganga nga mpe natonga yo seke totongana alebisu baye banzele bajo nalobi bobwaka base ya important la congolisation wana. Bwaka base. Bwaka base. Eh, bwaka base. Lido VIP. Bwaka base. Vanessa Maloba pesaka fesharo e fesharo ningisa fesharo e fesharo ale simbaka fesharo e fesharo. Vamos dançar na trás, dançar na trás, dançar na trás, eh. Vamos dançar no rabo, dançar no rabo, dançar no rabo, eh. Berton Tibala, atonganga, nga pe natonga ye, seke totongana, ale bisous. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka.